nde bato babombabomba bakotambolaka na makambo. Sukasuka bato mibale bakei kokota na mokili elaka. Yosua na Kaleb. Bato mibale. Etukuluku ya lingomba 600,000 personnes. Bato mibale. Yango batata na bamama epesa yo mayele, epesa nga mayele. Baninga wana bakotaki. Ese yo okokota, ngai mpe nakokota. Le salut est individuel. Eza te likambo ya eh, biso ba kimbangiste, biso ba kimbangiste te. Totelemi pona bango. Bauti wapi? Baza combien? Tanga bango. Eza nde bongo. Te bokota ba kimbangiste nyo bokota te. Ba kimbangiste nyo bokota te. Tokoponama po ete tango totambolaka moto na moto na ange na ye, moto na moto na cameraman na ye, moto na makambo nyonso osalaka eza bien camere. Otelema wana yo moyibi leka boye bayebi yo deja. Yango baza kotia pe ozwa mayele nazwa mayele mabe ya nkuku naza kosalaka natika pe te nabika. Yango tokende kozwa verset kuna verset 11 kotanga nkombo ya Nzambe na yo pamba pamba te, mpe Nzambe alongisaka moto atanga nkombo na ye pamba te. Na Exode 22 kuna okuta na verset 7 mais na Deuteronome verset 11 kotanga nkombo ya Nzambe pamba pamba te. Enga naza kimbangisi, enga naza boye, naza pasteur, naza boye. Nzoka misala oza kosala eza kokokana na mpe kimbangisi te. Oza komilite kimbangisi te. Oza kokokana meme kozala kimbangisi te. Enga nayembaka te, nga naza boye te, nga naza boye, nga nateyaka te. Soki nateya après koteya, misala nini nasalaka? Pete kibondima na biso awa na ndako ya Nzambe te. Awa tofandi kimia, biso nyonso tokomi basantu. Kimia! Okomona ndoki awa te. Magicien azali yo te. Rosekisi azali awa te. Mais na kati na biso tozali. Ofandi pe kimia. Neti moto azoyoka. Ofandi kimia. Kimbanguiste. Mais papa aza koloba ke tozali kokende, makambo eza koya, makambo eza koya. Tango okangami kaka na makambo wana pe ozali kimbanguiste, okobika? Papa oye, papa oye, nzoka nde oza sorcier. Papa oye, nzoka mobomi ya misala ya papa. Okobika? Nkolo Yesu alobi bo bakolobaka na ye nkolo nkolo, bakota na bokonzi ya likolo te, bao bakokisaka mokano na tata na ye. Batata totanga nkombo ya tata Nzambe pamba te, mpo ete mokili bakomi koluka nkombo oyo tata Simon Kimbangu Kiangani, mokili bakomi koluka le vrai Dieu. Mais yo ozali esika Nzambe ya solo azali, mais na makambo na yo ya mabe, na misala na yo ya mabe. Hein? Tozali kokende kotanga kombo ya tata Nzambe pamba pamba te, pe tata Nzambe alongisaka moto atanga kombo na ye pamba te. Conscience na ife sala ke ndenge ofandi wana nayoki koreke yebi nzembo moko kuna alobi moto na moto ayebi misala na ye. Moto ayebisa yo te, oyebi ah nga nazalaka ndoki. Oza mpe ndoki, oyebi ndenge ofandi wana, ndenge mpe nazali koteya awa, nayebi makambo nasalaka, yo oyebi mpe makambo osalaka. Soki ezali na nzela ya Tata Nzambe, tika. Mokonzi ya bola akomi koloba kimona meso, akimona meso, kimona meso. Olingi bamona yo eh? Na nkuku oboyi kotika, olingi bamona yo? Tokendeki kotanga mokanda ya misato na mokanda ya Nombre. Mokanda wana Moise kaka moto akomi yango. Alors ntango babimi, bakomi kotanga motuya na bato, motuya na banganga Nzambe, motuya bana Israel, mabota na mabota ekomi kotangama. Alors esika biso tokoki kotanga lisolo ezali wana, bana Israel bazali koya mpo ete balanda bakenda mpo na kokenda mobembo bautaki na Ezipito. Bazali koya, lokito eza kotambola, bakomi awa mais kuna na Mbanza Ngungu bakomi matali, bayebi ke likambo ezali koya. Tokolonga te, tokobika te. Ezalaki na mboka moko Moaba, bazwi ba disposition ndenge bato wana bazali koya, soki totikeli bango nzela baleka biso tokobika te. Alors il faut toluka ndenge nini, soki esika mosakoli azali, prophète azali, mpo ete tolakela libota wana mabe, mpo ete tolonga tokweyisa bango. Soki te bakoya kosilisa biso mpe bakobatola biso biloko nyonso. Bazalaki mokonzi kuna Balaka ayokani ake pa mosakoli Bilama alobi Bilama tata na ngai mokonzi na biso yaka mpo ete libota oyo nazali komona lizali koya bazali libota na Nzambe olakela bango mabe mpo ete tobunda toboma tosilisa bango mpo soki te bakosilisa biso nakopesa yo mosolo Bilama lokola ayokaki bakopesa ye mosolo mbangu ti. Azwi cheval na ye, amati mpo akende epai na Balaka. Mais na nzela, ntango azaka kokende na cheval, ange ya Tata Nzambe akiti na épée. Mais Tata Nzambe afungoli miso ya cheval. Cheval na boyi aleka boye, aboyi kokendake. Abeti ye, aleka boye, abeti ye trois fois, abeti ye trois fois. Nzambe afungoli monoko ya cheval. Ah, Nkolo na ngai, ngai na yo, eske tozalaka boye depuis tofanda na bambula na bambula? Est-ce omonaka ezaleli oyo nasalaka yango? Osalaka yango te. Mpo na nini lelo osali boye? Nzambe mpe azali songisongi, afungoli mpe miso.